Rando na net na ndimi te ekosila po te biso mutu tobanda net biso mutu tobanda rando biso pe te mutu tokosilisa rando. Rando ebanda banda mokili oyo esalama liboso ya ba Abraham pe na mokolo ya lelo. Yango wana rando na net ezali eloko ya somo te mais libanda ya net wana ekomi likambo mosusu. Mbote ba papa ba mama ba ndeko, mbote ba rando na ba randonette, mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therese, Saint Ingrid Kabongo. Bandeko likambo oyo eleki ya mbeli ya Chantal Bola esali biso somo mais yango te ekosilisa rando na kati ya net. Biso ba oyo tolingaka rando totindaka mutu te asala rando. Topekisaka pe mutu te asala rando. Mais tosepelaka na rando oyo ya net. Soki derapage esalami pona Chantal Bola babima libanda wana ezali mabe na monde ya rando ya maloba kaka na net. Elakisi pe te yango nde ezali rando du siècle. Elakisi pe te ke ba randonnettes ya internet bango nde bazo bebisa mokili. Nakanisa bolandi malamu na corbeille mwana mobali mosusu atie moninga na ye mbeli mais balekaka na net te et puis wana akufi elingi koloba rando ya internet na rando ya libanda ekokani te yango wana nga nasepelaka na rando Mais eloko nini etindi Chantal Bola bakende libanda pona kosala oyo? Etant que Chantal Bola azali randonnette moko maloba na ye en tout cas ebimisa ye reine ya rando. Mais lelo oyo Chantal Bola asuki. Asuki na maloba ya Mi Jose. Asuki na ba bombe ya Mi Jose la reine. Chantal Bola akomi mutu oyo atikali lisusu na rando ya net te mais ake oyo ya libanda pe bamemi mbeli. Wana tokoki ko tolere ko tolo bon kotolo bon kotolo bon boyebi kaka tokoki kotole kotolore bon bo tokoki kotika te ezala na kati ya net nakanisa na français mpe si nalobi yango yango wana Chantal Bola ndenge aza wana acte oyo asali mi Mi Jose la reine abotoli ye titre ya reine ya rando. Mi Jose tangu akobima na hopital atikali kaka reine ya France te mais Mi Jose azali na ceinture ya reine ya rando oyo ya bato ya poto. Abotoli Chantal Bola. Asakani na molimo ya Chantal Bola. Yango wana Chantal Bola a craquer. Surtout Chantal Bola azangi mutu oyo azalaka comme coach na ye Chimène Kiala ya ba Kialos. Nakanisa soki bolandi ba video ebele ya Chantal Bola bomonaka mutu moko na mopanzi azomonana te mais mwa mongongo moko ebimaka na se ezalaka Chimène Kiala ya ba Kialos. mpo te akoche Chantal Bola rando na ye ebima zero faute. Mais lelo oyo Chimène Kiala na Chantal Bola mbilinga mbilinga ezali. Chantal Bola vie na ye mpe aza kopesa yango na mobali na ye Tresor. Elingi koloba makambu ebele mpe akomi nango coach na ye ezali Tresor. Sikoyo na rando oyo asalaka na net ayebaki te ke Mi Jose akoki kobeta ye biloko oyo nanu abeta te. Yango wana Chantal Bola a craquer, abimi ti libanda, abosani mibeko ya rando. Nzoka ye apupula bato kopupula, asasa ba Blandine Osako na ndenge ya kosakana te, asasa ba Mami Ngeni, asasa Anelka Ballon d'Or. Esengaki ba misusu bakokaki kobela meme mitu mais ba resista, batia ye mbeli te, basala eloko te. Mais ye Mi Jose la reine abeti ye kaka quelque biloko bien sur ya moto, bien sur eza ba Hiroshima mais Chantal Bola alawuki azui ba disciples na ye pe akeyi kosala oyo asali oyo ezali en dehors ya reine ya rando donc na annee oyo atikali lisusu reine ya rando te mais rando ekosila moyen esila eza te po te mokili oyo rando ebanda meme avant Abraham abotama roi David abotama Yesu masiya aya pe ti na mokolo ya lelo rando ezalaka. Ba oyo baleki na net balobi batiki rando. Manuela kitoko atiki rando alakisi na ba carte rouge. Ba Josiane mondele batiki rando mais elakisi te ke rando esili, elakisi pe te ke batiki rando. Wana eza kaka maloba balobaka heure nionso. Po soki okoti na rando, eza pasi otika rando. Loba te, loba nde rando etika yo. Ndenge tokomona Chantal Bola Rando mutu eza kotika ye surtout soki ake lobwaku ezali lobwaku ya rando te oyo ya net mais ezali lobwaku ya makambo oyo ye asali en dehors ya net po na net soki bosali rando osala yango modèle ndenge nini mutu akozoka aza te mutu akobima makila aza te mais soki okoki te supporte kaka po oza na monde ya rando na rando na net ba invitaka batu te ba benganaka pe batu te biso ba oyo tolinga rando toponaka pe batu te basalela biso rando tolongolaka pe batu te basalela biso rando mais toyebi ke rando ezali ekozala pe eko continuer yango wana lokola tosepelaka na rando to prefere rando ya net ke tomonaka batu baza kobunda na gare du nord batu baza kobunda na chateau rouge batu baza kobunda na matonge batu baza kobunda na kati ya london Toboyi nde oyo ya bongo physique mais oyo ya net eza rando moko kitoko eza rando moko gout eza rando moko na elengi mais soki okoki te o supporter kaka Mamu Lopo apupolaki Ariachou, Ariachou a supporter ye pe apupoli babundi te et tant que moko na bango aza na force meme ya kotia moto na kasho kobetisa moninga fimbu mais ekosalama te parce que bayebi valeur ya rando ndenge bato oyo basala rando na Chantal Bola ba oyo. batikala kobunda libanda te bayebi valeur ya rando. Meme Anelka ballon d'or abima libanda akenda kozua papa ya Chantal Bola mais abeta ye te azokisa ye te mais ba passaki journee moko kitoko. Lokoko azalaki na esengo kokutana na Anelka ballon d'or. Ye pe Chantal Bola akende koluka Anelka ballon d'or mais asukisa yango kaka na ba grimaces eleka na net ebangisa batu mais ezalaki mua kitoko po eloko ya mabe eleka te. Yango wana rando ekosila te, rando ne tombera jamais ndenge bango moko baloba, ezala rando chretien cote ya ba JF Ifonge, ba Roger Baka, ba Moïse Mbiye, ba Mike Kalambay ekozala kaka ezala rando politique ba Boketshu okende kota ba zacle ekozala kaka sans oublier rando banyamulenge ekozala kaka mais rando le plus gout rando oyo elengi rando oyo ya sukali sukali ezali kaka ya maloba na kati ya net yango wana rando ekosila te rando ekozala kaka oyo akosila elakisi rando nde mutu esilisi ye me ye asilisi rando te oyo akotika rando elakisi rando nde mutu etiki ye ye te mutu atiki rando nasukisi awa botikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonnes ba fans nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss.